Haricot vert, haricot vert oyo eza haricot ya minene ya jardin, eza mpe na soki bolingi, eza mpe na bakote ya balégume, ezali te, eza baharicot ya minene, ya mike mike te. Mpe nasangisi haricot na gombo, donc naosala régime vert, haricot na gombo. Nakati bagombo na cube ronde, cube te mais ronde, na matungulu. Donc naosangisa na épinard wana. Caméra ekweyaki de. Oyo eza, nabwaki sikoyo, nabwaki sikoyo épinard. Épinard nasangisi na haricot vert. Haricot vert wana eza ya mike mike mpe eza ya minene, ya minene. Nasangisi na gombo. Omoni, oyo eza haricot vert, oyo ezali épinard, oyo eza épinard na gombo. Po bomona bagraine wana, oyo eza gombo. Gombo yango wana, voilà. Kolombo asengi nga nasalela ye légume vert parce que na Noël aliaki bafruits de mer, sikoyo akolia biloko ya mboka, akolia biloko ya mboka. Légume vert yango wana. Donc voilà, natie matungulu, gombo, omona yango, na haricot vert ya minene, na épinard, c'est tout, na matungulu, c'est tout, c'est tout, c'est tout, na mungwa, c'est tout. Ezala à côté na mutchambu à côté, voilà.